Mbote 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 ba ndeko ya bolingo ngai ya bino yeyo ngai ya bino yeyo mota bilobela naloba nini naloba siko nini mpo naza mpe journaliste naza mpe journaliste te nayebaka te soki namibenga nani nayebaka te soki namibenga nani nalobi kaka ngai ya bino mama na bino ya na bino Koko na bino leki na bino kaka nga. Bo s'abonner, bo liker, bo partager vraiment esala nga bien. Bokoloba nayebi koloba ke eh mokili oyo pe compliqué hein. Donc nini yango YouTube yango nini ko? Moto akobaka conseillère, akobaka conseiller yango nini mokili oyo? Oui, ekoma yango kaka bongo. Esa eloko te. Esunga biso makasi makambo ya bilobelo oyo. Mama, na mokili oyo bana mosusu baza na mokili oyo babotama na bakola sans parents bakoli na mokili grâce à internet éduqué mpe atamboli malamu mpe après esungi ye voilà c'est ça bandeko e ngai alobaka boye toboti bana mibali hein mpona euh, bamibali mingi bali mitema mabe mitema mabe bapapa bolimbisa nga bolimbisa nga naka ndeko na bino ya mwasi naka mama na bino nazaka leki na bino nalipeka yaya na bino napeka koko na bino bino bandeko ya mibali boyina nga te pardon vraiment bino tu te mingi basaka mabe mabe esaka nga mpasi oyebi ke makambo nakuta yango na mokili oyo namona na mokili na kati ya mokili na vi na ngai namona makambo mosusu elekela ngai mobali alingi mwasi ya alingi mwasi na nzela mwasi yango asepeli e nazwi mobali nazwi mobali tout et tout nasepeli vraiment e aguna nga banini mwasi yango sentimental azwi gu na ye na nsima mikolo mobali yango azalaki na plan na ye alingela ye boule hmm? ye ayebaka te mwasi ayebaka te tellement ke ye kaka mobali ya vie na ye le prince charmant hmm? azalaki kokanda kaka azwa mwa motu na molonga na ye ndenge bateya na baparent na ye mwasi kaka molongani mwasi kaka moto kaka mwa motu na ye kua ye mpe akolaka na éducation wana azwi mobali ya bien mwa gout na ye ba genre voilà style mwa branché tout ça tout ça fashion oui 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 hmm? asepeli mobali yango sikoyo hmm? Hmm. fashion hein? mobali yango sikoyo kindoki omoni hein? Ah, ekomi ya mazemi bandeko ekomaka mazemi mobali alobi e eh, soki obota te natindaki yo obota te tolongola yango abi non nga na kolongola te nga na age na nga oyo eseleki deja ifo nabota kaka nga nakomi na age oyo ifo kaka nabota nakolongola zemi te o oh, ngai te bola boye na biso bongo nako me natuni hein na biso ngai nalingi bana ngai nalingi te ngai naza presse te na mbongo te mais papa ye ozobenga moto sheri lobi sheri na nga bona boye nalingaka yo mingi yaki lokuta hein ebiloko azemi obaluki vraiment bandeko ya mibali Soki omoni ke olingi mwasi wana te aza gout na yo te kobenga ye na nzela te. Bozala gentil ko. Soki omoni mwasi wana aleka na nzela lokola oza kitoko makasi yo oza tellement stylé tellement bien oza na bagout na yo oyo yo olingaka ya basi oyo olingaka wana bagout na yo bagenre oyo olingaka Okoka na yo mpe okoka oui oa capable luka mwasi ya gout na yo ovanda na ye oza libre ya kopona mwasi ya gout na yo me natuni motema mabe ya nini kindoki ya nini moto avandaki na ye calme akolukaluka alobi e eh, nabeti libaka malamu nazwi oyo molongani na ngai mopanzi na ngai merci nzambe zwa lokumu asali yango prière eh, akumisi nzambe alali ndoto na butu akomolota kutu kaka yo mon amour mon amour apambuki atala boye oza te akomokanisa yo akotala bafoto na yo na telefone parce que tele moko alinga yo mingi Okomisi ye na point ke ye alingaka yo makasi. Osali ye oyo basalaka mpo balinga moto. Ye mpe asali mpe bongo, alingi yo sikoyo, ndeko mobali. Otunaki meme pas ye ke non papa ma osala quelle période, parce que ye tellement aza folle amoureuse, ali perdu, ayebi kaka mobali oyo alinga mingi, nabota kaka, nakobota kaka, choix eza te. Mais yo oyebi ke ozolinga ye te, oyeka pour ke osakana na ye, ozwa oyo olingi nango, oza nango mposa mpo okende lobi. Ndeko mobali, oza na tort, yo nde moto aza na tort, mpo oyebaki plan na yo ke olingaki motu wana te. Alors il fallait ozala na préservatif na yo pembeni pour ke obanga zemi avant tokota microbe. Voilà, zemi liboso, parce que zemi nde soki okoti nde ekomi lokola, okomi lokola eloko moko, okomi lié à vie. Alors il fallait éviter. Ali motu obima motu na kati na bino, akota, okomi lié, attaché ntina kufa. Azalaka ko parce que ndeko na yo, oyebaki ke olingaki okóma na kindeko te na ye. Mais mpo na nini okomi kozwa yo otya ye zemi? Obanga te kotya ye zemi, ose protéger même pas. Komoloba nini? Olingi zemi te, okanaki bongo te, eyaku na yo te. Oza motema mabe, oza motema mabe. Oyebi, nalobaka toujours boye, nateyaka bana nanga mibali: soki olingi mwasi te, kolinga ye. Soki olingi mwasi te, kobenga ye te. Soki aza nguna yo te, tika aleka. Mpo soki obengi ye, osakani na ye, Nzambe akofrapper yo. Eloko moko te na mokili oyo lisumu, à part lisumu ya koboma, à part lisumu ya koboma, lisumu ya avant koboma ya lisumu ya mwasi osakani na ye, mokili mpe esakana na yo. Eza eya ndenge wana. Oza motema mabe, otiki moninga na zemi, akobota mwana yango. Mwana yango oyo oboyi na yo ye, mais akokola, aza mpe kaka motu. Nzambe asunga mwana wana, aza ata mokonzi monene na mboka. Bongo oyo soki ozala pauvre na mboka, bokutana na nzela un jour na mama na ye na voiture blindée, voiture moko ya kitoko, yo sikoyo makolo makolo poussière. Esala bien, esala bien. Papa, botika motema mabe, hein? Botika motema mabe. Merci na bino, au revoir.